Obundisa secrétaire général ya IDPS et bandi le loté. L'histoire se répète. Batu nyonso oyo bazalaki derrière Makbitumba wana baza ko exister ti lelo. Nde yango ngai tango naza kotala bango ezosala nga mawa. Bayebi ngai nga pe nayebi bango. Jaloux. Mais eloko eza kokamwisa ngai Jaloux. Ba nouveau venu nyonso baye o bayebi histoire na biso te baza ko s'improviser. Incroyable. Te IDPS viva na lobby na lobby boye. Oko eloko ezokamwisa nga ndenge tovandi awa. Omoni mwana ya 5 ans 7 ans azako kanela papa mobimba ya 30 ans 32 ans. Est-ce que yo komona ngo normal? Hein? Omoni mwana mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans cette émission de la chaîne Bino. Et à Sindika Télévision, on va finir Bino, votre âme servante d'Orcas Bateau, la touche de la presse congolaise, nous allons à tout moment pour le côté de Bino Banis, au Bani Bassango Yambo Cannabis. Mesdames et messieurs, nous avons la Bino Moko Awana 4, la permanence IDPS, matinée à mener une grande activité, vous allez pour faire Mawa, Toyoka, CG Kabouya a invité Bisso, Toyoka Toyeba. Qu'est-ce qui ne va pas et qu'est-ce qui se passe dans le cas qu'il y a eu de paix, mesdames et messieurs. Quand vous allez commettre la question, est-ce que le secrétaire général, Augustin Kabouya, a gagné la force du secrétariat sur Azalité? Normalement, mesdames et messieurs, donc vous avez la réponse. Quand à Spiko,
nakati ya matinée oyo nakati ya activité oyo wapi TG Kabuya abyangi biso bayi peresi bayi media mpona kopesa bino biyani na oyo nyonso bozali kosumisana na yango na yango mesdames et messieurs tokoki kocontinue émission ete sans pourtant kopesa bambote na mwana mboka Rita Kisombe de London molandi monene ya sindika télévision mwana mboka Papi Toli mwana mboka Papi eturo le grand dula ça fait vraiment ça que papa depuis la gestion na bosa club du Bata depuis London na Kodor Kalema Engambela mana London na bosa nete luka luka na je dis sans oublier agence ya Charles Mbongo contre Mbongo agence de Saïko sponsoring à 100%. Mesdames et messieurs, restez avec moi pour Koyoka Mine Augustin Kabuya à Bembe Bisope Mine Bali militaire il est presque au plus Bisope na betandele meke ya sindika télévision. Merci ma caméra toza na radio na on est ensemble tout temps de la même chose pour la cause bayi interview ba Yimboka. Merci. Ngai moko na boyaki ko créer ba frustration na niveau ya ba membre oyo bazaki na kati ya exécutif ya mai 2018 na mois de mai 2018 mokonzi ya parti oyo tozalaki na ye oyo lelo akomi mokonzi ya mboka azwaki mikano ya koresponsabilize bato anomaki bato y compris moi-même azwaki ba décision mpona konome bato le 12 mai 2018 mokonzi ya parti mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lelo mokonzi ya mboka Congo démocratique azwaki ba décision ya konome bato tango anome bato bakomi ba secrétaire généraux adjoint na secrétaire général otozalaki na ye tango wana na ba secrétaire nationaux na ba secrétaire nationaux adjoint boza kolanda ngai il faut boyeba makambo wana décision yango oyo tango boza kotanga awa parmi ba secrétaire nationaux anomaki bango bazalaki na nombre de 22 secrétaires nationaux bot noté biloko wana anomaki 22 secrétaires nationaux IDPS viva tango asilisi anomaki 70 secrétaires nationaux adjoints. Décision yango. Décision 011. Vous avez kangai 010 ndewe ezalaki na ba secrétaires généraux adjoints et ba secrétaires généraux adjoints na ba secrétaires nationaux. Décision 010 du 12 mai 2018. Après Konome Bawana, Azui décision Moussousou, décision 012. Décision 012. Ezaki Naba, membre Boni.
ezaki na 7 secrétaires nationaux, ba rapporteur na ba trésorier. Bon noter ba chiffre 1. Après, a nommé 7 secrétaires généraux adjoints. Vous avez Kangai? Quand vous faites la sommation, ça vous donne combien? Bino Batu Batanga Université. Ça vous donne combien? Non. 22 secrétaires nationaux, plus 70 secrétaires nationaux adjoints, ça nous donne 92. Ceux qui au Sangisi n'a pas secrétaire généraux adjoints, ça nous donne combien? 99. Ceux qui ont 99 plus 7 trésoriers n'a pas rapporteur, ça donne combien? 106. Voilà. 106 personnes de Batu Oyo. Bazako Kokisa, effectif il y a exécutif national. Vous avez Kangai? IDPS viva. Wana ndepona exécutif national. Vous avez Kangai? Sikoyo tozana niveau ya exécutif national. Puis tolingi makambo oyo boye bayango banyoko libino mingi moma eye oyo tolingi koyebisa bino vérité soki botangi décision oyo eza konome batu ba secrétaire généraux adjoint ba secrétaire nationaux na ba secrétaire nationaux adjoint. Décision nyonso ezolo bakaka sur proposition du secrétaire général. Si le problème est à niveau ni, la limite ça la calcul simple. Awa tozui batu 106 personnes. Vous avez kangai sur 106 personnes membres de l'exécutif. Puisque makamboyo nalingaki koloba yango te. IDPS viva. Lelo eloko ezo salanga pasi ezanini. Lelo batu baza ko avancer ba argumenter. Et comment kofinga batu. Et comment kofinga batu nde spécialité au batu ebele ba commune yango. Mais awa tango boyokaki batu bande kona bisoyo tozalaki na bango awa balobi to retirer confiance na biso et pas secrétaire général. Sur 106 personnes na kolakisa bino document na bango yango te bino naza koyebisa bino boyo makambo kofinga batu awa ekozala te toyokani boza koyoka ngai il faut différence ezala IDPS viva soki epa na bango baza ko permettre bafinga kabatu awa na ko permettre bafinga mutu boyokani toyokani malamu liste na bango yango liste ya ba signataire yango baza na bango 33 personnes IDPS viva yango nakoki kotangela bino bakombo na bango yango et puis bakombo nyonso wana bokokutango na ba décision oyo. Quand vous faites les calculs simples, vous faites la soustraction na bango nyonso baza ko atteindre ata 50% té. Mais comme ils sont forts dans les mensonges,
Bazako Lobaboy. Tous les cadres de l'IDPS ont désavoué le président par intérim du parti. Les éléments à ma possession sont là. Yangoyo, Binomoko, puisque nakosenga ba service nangai, baskane mikanda nyonsoyo, batiango na réseaux sociaux, comme ça batubaya la vérité. Puisque on ne peut pas toujours se moquer des gens de cette manière. Ngai soki na bandai kolobela makambo yote, c'était pas respect. Il y a coupé sa chance na ba oy balobaki bazako travailler pour na kimia or bango moko bazai na ba agenda na bango caché. IDPS viva. Tango tozoleka étape oyo sikoyo na kolakisa bino ba étape mususu et vous allez comprendre que batu baza sérieux. Boyebi malam calcul les eaux continuer. Ngai naza moko ya batu oyo basala statut oyo tout la katolo wana. Je suis l'un des rédacteurs de ces statuts et tout le monde le sait. Vous avez na ngai nayebi idée oyo to salaki nango statut oyo. Quel que soit ba diplôme o batu bako ya nango lelo. Baza kotanga mais baza ba rédacteur ya document OD. Zambe ayebaki pourquoi atushaki motema ya papa Tshisekedi ati anga pe na équipe ya batoyo basalaka statut tozana yango. Zambe amona kamakambo musika. Botala ke c'est depuis 2010 au biso tosalaki statut oyo. Poto kende congrès ya centre féminin Mama Mobutu. Mais tala lelo 14 ans après batu babimi mutu nyonso aza ko interpréter statut na ndenge na ye. Eza biloko ya soni. Bakende na archive batala sur 26 membres nommés. Nayebi ba mususu basi bakufa mais biso nzamba azobate na biso nous sommes encore en vie. IDPS viva. Makambo naza kolobango pona nini. Tango toza kosala statut oyo parmi ba membre ya commission ba mususu balingaki fonction ya secrétaire général ba supprimer ya. Oza ko kangai Papa Etienne Tshisekedi personnel tolobi tobenga ye apesa pe makanisi na ye pona nini poste ya secrétaire général tolinga to supprimer ya puisqu'il y avait des conflits autour du poste de secrétaire général wana. Quand vieux poste de secrétaire général et bandi le loté. Vous avez qu'on a nangai et bandi le loté. Tant que papa Etienne Tshisekedi ya lobby boy. Non. Biso toza ko faire partie na international socialiste. Fonction secrétaire général Ezana Mutuya Makasi, Olé a créé poste à coordonnateur de la présidence du parti. A insisté, bazongisi poste one. Mais comme Batu Bazaraki toujours na makanis na bango, balobi, il faut étouffer secrétaire général. Basali ba poste ya ba chargé de mission. Chaque province est représentée par un chargé de mission, non un chargé de mission adjoint. Bango bazaki ba préséant ya secrétaire général. IDPS viva. Biloko nyonso wana toujours kaka na motema ya kwetufe. Puisque batu baba no mona ke secrétaire général
yenda azaneti nzambe mais ezalaki bongo te. Faut bien comprendre que bitumba nyonso boza komona lelo ebandi lelo te. IDPS viva. C'est comme ça, en 2013, président Etienne Tshisekedi Ayeko Senga va revisiter statut wana balongola ba fonction ya ba chargé de mission basala ba makamusu. Bozako kangai. Maintenant, place oyo ya convention démocratique. Pour nini to créer qui structure oyo. Parce que parti ezalaki na ba kokoso ebele. Na makambo ya ba assemblée. Surtout na ba fédération ezalaki kaka oya ki koyokana na 10 ou 15 personnes au ba désavoué président fédéral. Au ba désavoué président sectionnaire. Au assemblée fédérale et lobiboy. Désordre ezalaki na ndenge ya mukete. Awa na kati ya Kinshasa tozalaki na des exécutifs. Awa vous avez kangai et bandi le loté peut-être batu baza kota le lango puisque to komi parti au pouvoir groupe moko e bandai ko sangana na Sandoa na Kasavu groupe mususu awa na limité kobundisa secrétaire général ya IDPS et bandi le loté. L'histoire se répète. Batu nyonso oyo bazalaki derrière Makbitumba wana baza ko exister ti lelo. Nde yango ngai tango naza kotala bango ezosala nga mawa. Bayebi ngai nga pe nayebi bango. Jaloux. Mais eloko eza kokamwisa ngai Jaloux. ba nouveau venu nyonso baye o bayebi histoire na bisote baza ko s'improviser. Te IDPS viva na lobby na lobby boye. Oko eloko ezokamwisa nga ndenge tovandi awa. Omoni mwana ya 5 ans 7 ans azako kanela papa mobimba ya 30 ans 32 ans. Est-ce que yo komona ngo normal? Hein? Omoni mwana ya 7 ans 10 ans azako l'action musapi yo keba batu bakoloba mwana azana misala mabe. Qu'est-ce que je veux dire par là? Comment expliquer? Mutu oyo biso to recruter to moni ndenge ozako ya. Mais tu prends ton courage ya ko attaquer mutu. Te. Boyebi même bateau bazako tia makelele wana. Peut-être yo to yambaki yo. Olobi naza donateur. Tondimi yo. Olobi naza expert. Toyambi yo. Mais toza na parcours ndenge moko te. IDPS viva. Makambo oyo otika makelele. Na koyebisa bino ke makelele nyonso oyo en dehors ya kofinga. Na lobi ba compagnon d'élite na ngai. Bato tobundi na bango. Tango asako tala boye azol bate ko toucher point wana taza mutu akala. Mais comme batu mususu ba recruter bango toke kaka aye na ye. Makambo ya IDPS ekomi mutu nyonso fo aloba yango. Même si papa Etienne Tshisekedi azali azako regretter pour na musala oya salaki les inconnus bakomi kokota na makambo wana. Tozo continuer na makambo oyo. Article 30 ya statut na biso elobi boye. Article 30 ezako désigner ba composante
Oyo, eza la convention démocratique. Eza qui mercenaire au moment qui lobby wana te. Vous avez kangai? Tout ça la binoka calcul. Article 30 lobby boy. Convention démocratique est composée de premier tiré composante ya liboso ba députés nationaux na ba sénateurs élus sur la liste du parti. Vous avez kangai? Ce qui est sali calcul simple. Nous avons au moins 150 députés. Beaucoup mabiloko wana. Puisque je dois vous démontrer noir sur blanc comment est-ce que bande konabiswa na basala ki soni te bayebi tika bayebi yango 150 députés nationaux. Vous avez kangai